Passage ya Ferre Gola na Quartier Latin econtribua mpe Wenge eza génération. Passé ezalaki vraiment moins chaud, c'est-à-dire basortie ya sotali ba VG Dream koyi micro. Nakati te ya rete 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 su après na moment na nayaka su allez. Bon, baza ebele bato bavi nanga gloire ade. L'animateur qui a Parce que to rappeler bato ke oza oza na ye direct, est ce que réaction na famille esala ndenge? Nayeba te soki ezaka limba nani nanda otekela, je me rappelle plus. Merci, bonsoir, bonjour, ça dépend à laquelle vous allez recevoir cette belle émission qui est le du monde. C'est votre humble serviteur Patrick Massidi. À la caméra, c'est notre Volant et c'est notre Et aujourd'hui, nous recevons pour vous. Moko balobeli ya baparti na bwala mwana kati po tobengaki mokili makati po découvrir ensemble na bino na nga mpe kaka nazawa au même moment. Hésité te, eza regain, eza regain, eza joie partager notre émission na mosala mpe na yo osala mpena mpena eza regain. Là, je tiens à saluer Sia Molex, bonsoir. Ouais, bonsoir Patrick Massidi, Patrick Massidi. Toza regain, bonsoir. Malgré confinement et tout, malgré pandémie, toi tu es obligé à respecter ba geste barrière, mais mais talaka il fallait ozwaka ya lipeka quoi po esala bien quoi. Bonsoir, bonsoir, bonsoir na batéléspectateur nyonso baolanda biso na Sans Microbe TV, chaîne oyo vraiment emekaka vraiment kosangisa utile à l'agréable et puis mpona koservir biso. Babukanaka te, balukaka biso bisika nyonso, donc esalaka vraiment bien. Tozosentir souci wana Sans Microbe eza nango vraiment mpona koinformer. Na Sans Microbe TV, jo mereke kokumu elengo lobai toyembela président Regain yeyo. Président Regain tokofana biso. Bien sûr. Tolobela oyo nyonso olobela. Bien sûr. Na biso. Malgré malili eke ezongi, mais yo oyebi, c'est ça. Kandi bato baloba tomoni mputu. Nga kuna rezolanga chanson moko Koffi Olomide ayemba, Petite na Londres, ezala nzembo ya babia, mais motu na Willy Bula aintervena mwa trop na chant wana, parce que Koffi Olomide aya na partie moko abwaka Aristote, ayemba, aloba Aristote poto mpe malili, c'est-à-dire so nakomi kaka na chant wana, vraiment nasantaka ke masolo ya koto ezalaka kaka boye. Oza Regain, ndeni omoni nano baconfinement, ndenge tozongi so na deuxième confinement, ozopase baconfinement no ndenge na poto lelo na Paris bel et bien? Ouais, ah ouais, na Paris, parce que premier confinement nazalaki na pays mosusu ya Europe. Nayebi déjà que Christian Bongombe bisika azali azolanda, ezosala bien, mon président Criso le gouvernel, et sans oublier Edwin oyo asimbi vraiment mabele Mbingazor, Arnaud Araway, baplay tout Sandi Vimindi, nde kaka ezalaka quoi, esala bien, sans oublier le Bogardino, fozwa mpe motu wana, le Bogardino Mich Kakabeya. Moninga ya Willisona. Non, Bogardino Mich Kakabeya, ye aka capitaine ka ya babogar na kati ya Schengen awa, ezosala vraiment bien. Mich Kakabeya, c'est-à-dire confinement oyo yo moko sentir mwa nuance eza, parce que toloba deya confinement de deuxième vague ya tour ezaki, baoyo basalaka baobima, baokende mwa boulot, baoyo basalaka te baotikala na palin. Oyo eza vraiment différent par rapport à confinement ya mibale. Et puis cette fois-ci tozosentir mwa moke to ya bato bazotika biso baza mwa moke na se, même si to ya bacontamination ezomata, mais au moins to ya badécès eza. Tu te souviens encore na bamois de mars, mois d'avril, mois de mai, ezalaki beaucoup plus. Oyo bokomi na 21 heures, fo bato babima, basecouer mwa mifinuku du genre kobeta mpe basiffle. Donc bawanda osala yango en hommage ya komotiver bamédecin. Mais na Italie, je me souviens, na ville oyo baperdaka bato, bandeko ma ebele, ekomaki lokola mwa signe ya kolakisa bato ke biso totikali au nombre 2. Donc bokoki kozala na immeuble, jour wana bobetaki, bozalaki au nombre de 20, mais subitement osentir 9 ou 4 batiki bino. Ntongo bobeta esu, bosentir 16, yebaki 4 déjà baza te. Toyebi efrappaki, bien sûr, efrappaki vraiment Italie, ville moko ya Italie makasi oyo bomanda omona vraiment ke badisparition ezalaki vraiment makasi mingi. Mais cette fois-ci Tozokende na respect, même si bato bazomesana nango vraiment vraiment te, mwa résistance côté bageste barrière, mais au moins bandeko ebele baza quand même, toza na mwa chance ya kovivre par rapport ya mopepe ya liboso, mpo ezali kaka soki ozwi yo, ok. Wana mwa chance ya vivre, mais yango mpe kaka nde ezopermettre biso mpe ke tokende surtout rebondir na mboka na biso. Po ezalaka mboka moko eza mwa tropical, mwa moto nango ndenge ezalaka yango, chaleur wana epesi biso ya réfléchir na baémission nyonso tomoni. Comment omoni baémission nyonso espace dimanche d'abord, dimanche passé, dimanche dernier? Non, ezalaki chaud. Yo oyebi, na Kine, je me souviens encore, ndeka bayaya nde masolo ezalaka. Soki oza vraiment na mwa commune moko boye, électricité eza mwa mobulu, neti bajournée ya badimanche, basalaka effort kende ata na mwa coin, c'est-à-dire ovandi na mwa terrasse moko, créer mwa jus, soit mwa bière, olandela actualité, mami elela bave na biso, nati lokole nl, sans oublier baconfrère mosusu nde kaka ezalaka, enfin ke ozala na actualité musicale. Mais il y a dimanche passé, ezalaki vraiment moins chaud to sentir basortie ya ba star ebele, mais kasela netienne, yango wana nde ndula Congo. Yaka na ndula Congo. Nabosani to kopesa bato nyonso balingaka Sans Microbe TV, baproche collaborateur na biso, tobosana bango te, bango Bien sûr. bamain forte. Salue bongo l'international Patrick Ezola ya biso. Tozomona yo kaka, mais bon, eloko yango ndenge osalaka okokisi yango te. Patrick international parfait Zola, topesi yo bambote place ozalaki omérite mofumu, sans oublier ye moko Senga, topesi yo bambote place eza. Dimanche tomona Ferre ndeti apparemment na aino d'abord journalistique, état d'esprit nini omonela émission wana? Le Padre asaleli Wenge. Aki c'est comme si ayaki na mwa colère moko ya Wenge, ya réponse moko ayokaka. Non, le Padre, omoni le Padre lelo, so olandeli Wenge eza génération oyo na selo baclassification na biso tobengaka wana neti bayaya, bavieux ou soit bato ya quatrième génération, musique ya quatrième génération. Bana Wenge bazala wana trop. Alors cinquième génération yakopesa impression lokola bato bazolongwa na bawenge par-ci par-là. Chete sikoyo aza lokola enfant chéri ou fils oyo azo incarne lisusu image ya Wenge, ou soit azokende lisusu na image ya Wenge mwa mosika, ou soit ahérita image ya Wenge. C'est-à-dire ata bomoni JB na marché te, mais so boyoki eyembeli ya Ferre, bosentir ke Wenge eza na marché. C'est-à-dire ata Maison Mère ebwaki te, so boyoki mwa musicien moko mpe aote pa Ferre, rien du genre, bato mosusu osentir ke non, Wenge eza na marché. Donc Ferre Gola aza représentant, bon, cinquième génération nayebi te soki ezalaka, mais aza représentant après ba Werrason, après ba président JB Mpiana. Quatrième génération, pardon na batéléspectateur, c'est que cinquième génération ekozala mpe bango. Likambo ya bagénération ekendaka mwa genre, tokota vraiment kuna te mpo ekende na mwa badéfinition ebele ebele. To même na Bible balobaka: ah, moto asali mabe, malédiction elanda ye kobanda ye ti quatrième génération. Moto ako asali malamu, malédiction, bénédiction elanda ye banda epa na ye ti batangela biso vraiment ba 6 ba 7e te, ozo comprendre. Donc yango nabiki likambo ya génération ezalaka mwa genre, mais lokola na musique na biso tobetaka lisolo wana, toyebi ke na vague ya Wenge après ba Werrason, c'est ba Ferre Gola, Jackie ya Jackie Molopo, JDT, eza na bato ebele, Bill Clinton, Celeo, Mister Poutine, Afrika, Afrika, Afrika vraiment ozomona. Donc ce que le Padre aza parmi bato baa na brassard ke akozwa charge. Donc yango nayebi soki jour wana akommunika kaka Wenge. Est ce que azalaki na information moko boye sur ya mabe ya Wenge, ou bien ayaki émission wana tomonaki azalaki zen, très gentil na journaliste, mais abeti biloko ya kati? Mais déjà Masidi awa, toye awa mpona makambo ya science te, mais au moins science elandaka biso partout. Oremarquer na mwa bascience mosusu tozwanga na yo na école, na école ya Palo Alto, batangisa biso eloko mo baloba: on peut ou ne pas communiquer, tout est communication. On peut ou ne pas communiquer, tout est communication. C'est-à-dire Ferre Gola ata communiquaki biso kanda moko boye te ou eloko moko boye ayaki na parler, mais na communication na ye tocomprenaki oyo ayaki kocommuniquer. Ede yo moko ntango otali yango, oloba selon yo Ferre ando vise nani mpenza? Bon, kovise bato eza mwa moke difficile, mais au moins ndenge olobi acommuniquaki na gentillesse tout en étant zen, mais au moins omonaka communication ndenge eza penché sur de yo na ei wana ya communication, etake expert ya communication. Ntango otali, omona mpena direction nde ebandaki kose diriger vers banani? Bon, yo moko oyebi, ngai nakomitia na place ya Ferre Gola te, tu vois, sauf que na badire na ye, na bageste na ye, na attitude na ye en tant que communicologue, nakokaki kocomprendre mwa mokie message oyo azolinga acommunique. Mais kolobaki nde namonaki ye soki abanda, c'est un peu difficile, mais sauf que na badire na ye, tozwaki mpe mwa makambo ebele na kati. Arefuse Tchatcho, animi barumba mosusu. Mpo na yo d'abord, korefuse Tchatcho, pourquoi faire encore refuser Tchatcho? Rancune na vie na Rambo toujours eza na kati ya motema, ou bien déjà asalaka yango exprès que anie Tchatcho mpe esali mwa odima te, bakisa susu mwa nde baloba abuse? Bon, en fait, omoni, à un certain moment, bapropos mosusu okoka kotenir yango, mais ntango ozotenir yango, rien que mpo orendre compte, ozo comprendre. Ngai naoloba nanu na Ferre Gola te, mais au moins koboya Tchatcho, biso toya bapanzisango, tozala à un certain moment, tolekaka mpe bato na bapoint bazosala badébat par rapport à évolution ya musique na biso. Oyoka bato ebele baloba yango ke passage ya Ferre Gola na Quartier Latin econtribua mpe na esaleli nzembo ya Ferre. Ferre akoma kosala banzembo lisusu autrement, ozomona. Alors lelo Ferre Gola alongwe epa Koffi Olomide, mais Koffi Olomide abengi ye, basala mwa nzembo moko, babeta mpe Cobertos. Ayaka mpo ayebi ki ye Koffi Olomide, et puis kozala na Koffi Olomide esalaka nini, quelque soit bamakambo oyo eya koya après. Omoni, neti rumba eza genre ya musique oyo mpe banda mpe bato mosusu mpe babeta yango, biso mpe bacongolais tomema yango mpe na mingi. Na kati oyo te, na origine ya rumba, rumba euta na baGrand Kallé. Même mpe rumba euta na baGrand Kallé, mais baGrand Kallé mpe bazwango quelque part, baya nango nde koya e système e genre ya musique wana mpe esimpose, epesi mpe couleur nango, ozo comprendre. Te ke musique congolaise eza basé na rumba, donc nyonso wana eza baforce te? Bon, omoni déjà neti baGrand Kallé baza baprécurseur. Donc d'office, ntango bango bayaki déjà na rumba, ou soit bapratika rumba comme genre ya musique oyo bango bapratika ezalaka rumba, du coup tokoka ko se référer mbala moko na rumba comme style ou genre ya musique oyo ya bacongolais. Mpo baGrand Kallé, yo moko oyebi envergure ou grandeur ya Grand Kallé, oremarke ke ntango bango bayaki na eloko wana, esali ke bato baya kobima, bana bakomi olanda, osentir ke Grand Kallé atiki Tabu Ley, atiki te, ezwi Tabu Ley ya Papa Wemba, ye ti eye koya. Mais tandis que Tchatcho eza style ya musique. Okoremarke, excuse, excuse, okoremarke neti style wana enge eloba nini. Style d'abord bakoimpose yango motu te, eza baajout oyo moto akobakisa na masolo na ye. Différence nini, tant que expert na domaine oyo topeso yo, mpo oza oumeli na kati ya domaine oyo musical, oza na baanalyse no mpe peut-être osalaka na coin na yo na basentiment na yo, mais en étant expert wana, différence nini osala entre rumba oyo Fally, comment faire, azo respecter, na baajout oyo olingi oloba ya Tchatcho? Merci. Tobandaki na Grand Kallé mpo tolobela rumba, et du coup ekóma lokola musique congolaise, colonne nango eza rumba, tu vois. Mais à un certain moment, bato bakóma kobenga musique congolaise musique ndombolo, tu vois. Donc ndombolo eza style moko bacongolais babimisa na kati ya rumba oyo esengaka kobinama na genre ndombolo. Tchatcho Eza destiné pour les jeunes filles. Omoni Kwata Goraman, ntango asala style wana ou soit ndenge akenda nango, donc rumba eza général, eza na forme moko générale. Donc oza na raison ya kopesa Ferre, opesi Ferre raison ya koloba ke rumba, tchatcho eza rumba te? Non, tchatcho eza style tiré na rumba. Donc Ferre aza na raison? Mais akozala na, excuse ngai, mpo awa toza awa mpona kopesa bato raison ou pas te te te. Tozoloba analyse par rapport ya émission ya Ferre toko na ndenge adéclassaki. Tolobi boye. Tchatcho ezala rumba te, yango toza na sujet nano yango wana. Tolobi boye, tolobi boye, tchatcho ezala rumba ou pas, biso, bon, peut-être nga nakokende nao na terrain wana te, mais sauf que nga nazo reconnaître que style tchatcho eza style tiré na rumba congolaise. Mais lokola deya batire yango na rumba congolaise, bon, de yo soki oye awa na Paris, oza ozwi mokanda français, mais oza français na otanga d'origine na yo. Kasi yango wana. Sikoyo fo sikoyo botuna Chetani, le padre que je salue. Soki eza style origine voilà. Ya ye origine ya tchatcho eza nini? C'est la rumba. Bato mosusu badéfinir kaka na origine ya tchatcho. Ebele. Tozopartage, même si ngai nazo répondre na baquestion na yo, mais tozopartage origine ya tchatcho eza nini. Bato mosusu balobi à défaut ya kobeta rumba, yango ebimisa école tchatcho, à défaut. En fait, ezalaka mpe bongo. Omoni babiloko ebele, même baproduit, eza na baproduit mosusu ekosalema na défaut, mais tant que eza na qualité, bachange yango connotation. Ozo comprendre? C'est-à-dire produit moko ezalaki prévu ke ezala, par exemple, bon, tosala bapub ya bato aa te, mais mpona komeka moke koéclairer lanterne ya bato baolanda biso, produit moko eza du genre totya Coca-Cola. Ozomona moto ayosala Coca-Cola na même usine wana, aza mpe na boisson mosusu tokotya grenadine. Na place atya Coca-Cola, ye asangisi grenadine na Coca-Cola. Chimiste atali ke ah, Coca-Cola na grenadine epesi mpe eloko moko boye ezalaka te, tolukela eloko okombo. Parce so bato bakomi consommer yango koleka Coca-Cola, koleka grenadine, boloba nini? Erreur ya motu wana ezalaki mpe innovation. Donc bref, tchatcho eza innovation parce que eza genre ya musique oyo eza destiné mpona bajeune fille. Est ce que na émission ya tozaka nano Ferre, émission ya Ferre Gola, est ce que ezalaki te Ferre ayaki korépondre eloko Fally alobaki ke bana Wenge bayaki na polémique, aye arépondre yango na grosse caisse, mais à défaut ekutanisi mpe na makambo ya Koffi Olomide, yango ememi aloba anie propos ya aloba propos que tchatcho eza rumba te? Non, omoni, na baexplication topesi, yo mo remarque, babengi tchatcho mpe rumba te, tobi style tiré na rumba, mais origine ya tchatcho, ozo comprendre, eza rumba. Ferre ayaki na ye kaka koéclairer lanterne yango. Logique, akoka kotenir ne bapropos wana, c'est à prendre ou à laisser. D'accord, c'est à prendre ou à laisser. Là, je tiens à saluer Patrick Moulele, na peso bambote face aux arts. Joyce LBG. Joyce LBG, Magat Bolo, na peso bambote. Ya Willy Sionga, ya yo wana. Ya Willy Sionga, tobengo mikolo tapis rouge. Ya Willy Sionga. Voilà, président Regal, tokoloba que communication wana fallait utiliser ezalaki approprié, qu'il fallait utiliser langage wana olobaki vie na biso Koffi Olomide aloba ke bana Wenge bayaka na polémique, na polémique. Est ce que communication wana ezalaki utile na place wana? Kasi yango heure moko ozo tenir toujours rigueur na bapropos ya Ferre Gola. Ferre Gola asi arépondaki yango. Oyo nyonso omona bajeune baosala, bamise baosala, eza esprit Wenge. Donc so omoni baofinga lelo esprit Wenge, so omoni ke baya bakomi présentable, ke c'est-à-dire mwa basket ya bien, mwa eloko ya bien, esprit Wenge. Ocomprendre? Mpo baya bayaki bon chic, bon genre. Ozo comprendre? Eza esprit Wenge. Alors esprit wana, soki yango esali lelo tozala na baartiste lokola baartiste oyo toza na bango, ya mpe mabe te. Est ce que esprit Wenge eza kaka polémique? C'est ça la grande question. Esprit Wenge eza polémique? Yo ozodéfinir esprit Wenge? Non. Comment tu définis Non. l'esprit Wenge? L'esprit Wenge eza défini na kati ya nkombo ya Wenge oyo ya liboso. Wenge ezali Wenge. Non, na kati ya nkombo ezalaki Wenge BC BG 4 x 4, 4 x 4. Tolongola yango, excusez, excusez, tolongola BCBG, tolongola, totya bon chic, bon genre ya français, bon chic et genre. Avant, na baannée antérieure, avant Wenge, soki oza musicien mpo bala fille moko boye ke aa na famille moko renommé, ekozala mpasi, mpo bayebi ke musicien avoyou kati ya basuki moko boye, balataka mwa ndenge moko boye. Mais Wenge, ntango baye, babi système ya bana mindele, c'est-à-dire basket, mwa chaussette ya moke, culotte. Eke epesi sikoyo mpe bamusicien ebele goût ya kochanger dimension ya accoutrement. Ocomprendre? Moi genre mpe, c'est-à-dire ntango osolola, obwaka mpe mwa baphrase moko boye bien, tout moi esprit, c'est-à-dire okose laisser faire te ke bamanipule yo. Ntango andulema, c'est-à-dire faut garde bango tout basala yango. Yango chet alobi ke bajeune oyo omona esprit Wenge. Est ce que esprit Wenge wana edérangeaka esprit Quartier Latin? Différence nini omonaka esprit Quartier Latin na esprit Wenge, en étant journaliste, en étant expert mpe na bato oyo tozalaka la bango? Différence nini omonaka entre esprit Quartier Latin na esprit Wenge? So bopesa yango définition de deux, bopesa yango. Bon, esprit Wenge eza esprit Wenge, mais latino oyo moko oyoka ti base ya latino eza tchatcho, base ya latino eza bachéri, parce que musique na bango eza destinée, tu vois, na excusez, excusez, na koma. Donc base ya Wenge, comment dirais-je, ya Quartier Latin eza tchatcho, c'est-à-dire musique moko destinée pour les jeunes filles. Omoi bato tout ya latine, so olandeli bango, bazalaka trop kibomwasi. Eyembeli na bango, bakangaka mitema basi facilement. Ezaleli na bango, bakangaka basi facilement, parce que ligne éditoriale na bango, na koutiliser ku même baterme technique, ligne na bango eza ligne na bango eza mingi basi. Ozomona? Mais Wenge, ozo comprendre, oyebi ke Wenge ti ntango babanda obeta wana, baye na ba 5 danseuse te, ba 10 danseuse te. Oyebi yango? Bayaki na mwa nombre ya badanseuse na bango moko boye, 10 te. Ezalaki nango bayaya. Donc esprit Wenge eza esprit kinoko. Yango omoni ebota mpe mwa baarbre nango misusu ekendaki oyo te 12 na Wenge 12. Eza na biloko oyo ewuta déjà kaka na esprit oyo ezalaki déjà. Po soki okutani na Adolphe Dominguez, osola na tata etout, ezaleli na ye, elobeli na ye, elateli na ye, so oye mpe pa papa chéri. Esprit ou tes esprits kino? Bon, en fait wana ekomi eso eloko mosusu, po yo moko so olandeli. Okende yango na esprit Wenge. Bon, parce que oyo Ferre tolobela na bamusicien na biso, totali bamusicien. Bon, nga esprit Wenge na oloba na ngai Esprit Bandal to esprit kino? Bon, nga esprit Wenge nayebi kaka, nakobenga yango kaka grand esprit. Donc kozala na esprit moko ouvert, ni Bandal ni Kine, parce que eza na bato misusu bakóma nano Kini te, po RDC yo moko oyebi eza vraiment monene. Bakóma nano Kini te, mais kaka na Lubumbashi wana avandaka, ase comportaka déjà na esprit Wenge, c'est-à-dire akóma koloba ne lokola Wera, akóma koloba ne lokola JB. Faut bakisa mwa style moko boye ntango ozoloba, faut bakisa mwa eloko moko boye ntango ozotambola. Tokeka na terme mpo bato mosusu bakoma na Kini. Esprit ya Wenge eza grand esprit, parce que bazalaki bajeune oyo bazalaki na cité, mais ntango baobeta musique, babi no, tolongwa na cité, tokende na premier rang, bake na ville. Esalaki mpe image ya bien mpona bamusicien na biso ya mboka. Bon chic. Bon chic, ozo comprendre? Esprit Wenge, so olandeli yango, avant bana Wenge bawanda ofingana na banani, ntango bayai no ensemble, basala esprit Wenge na kofinga te. Mais division oyo eyaki kosalema na kati ya Wenge nde ebota lisusu esprit polémique. Donc bango nde bayaka na polémique na musique. Mais tu sais, Grand Calais na Vetabulei, biso kutu ya deya bana mike, bazalaki déjà baadversaire ba à l'époque. Mais oya remarqué, il y a eu un jour, quelle que soit bacirconstance nde basalelaka masolo, base retrouva na studio moko, bayemba Nazoki Molai. Yango nalobi kozala na Wenge sikoyo, ntango oui, Wenge sikoyo, bango sikoyo, tu vois, omoni eloko neti ya baporte parole, omoni un porte-parole, un chargé de communication, d'abord il est censé, ou soit il est conseillé à toute entreprise de se doter d'un chargé de communication pour piloter la vision, la philosophie de cette entreprise. Le squelette de l'entreprise. Vous voyez, esprit Wenge ntango ye ecréé sikoyo baporte-parole, bazalaka mpe déjà, mais vague. To tozongi mpo mwa tosali mwa compte à rebours. Zakari Bababaso, tosali honorable aloba ye moto acréa makambo baporte parole. Est ce que eza yango mpe ye nde moto ayaka na polémique wana na esprit Wenge, ou bien bana Wenge bazala na polémique yango déjà? Mpe ezaki asala journalisme na ye ndenge asala yango na esprit Wenge te. Osololi kote nde mosusu, oye mpe kote osololi nde mosusu, eza esprit Wenge. 12. Eza esprit Wenge. Totardeka te na esprit Wenge, totardeka te na esprit Wenge. Napesi mbote na Alain Tialambi, spirit spiritas. Tolukela yango mpena jour tovandela pena esprit Wenge wana, todéveloppe esprit Wenge, esprit Wenge, esprit Quartier Latin, esprit Viva la Musique ezalaka nini, victoire eza nini. Donc toza wana liwa lisusu. Tosola yango, mais totomona na bapresse na biso batie mama na biso, mama nationale. Un mot d'abord, nayebi te soki okomelaki yo information wana. Un mot d'abord na information wana d'abord, ozwaki yango nde? Bon, en fait, information wana, ntango naokaki chanson wana, na comprenaki quelque chose et du coup nga mona milobelaki: ah bon, ekende boye. Gloire à Dieu, nde kaka baliaka nyama, mokonzi ya mboka aliaka nyama litoi moko te. Ntango bainterpele mama Tiala Mwana, toyoki version na ye, ecréé mpe lisusu perplexe, etiki bato na état ya perplexe ke bapropos teni ezalaki mpona mai G30. Oh. Meja bato abongola deya motema mere yo na meje ese bozala lisu na masolo nde wana osala, tosolola yango. Mais bien sûr, so babenga, bazonga kobengana ya kosala nzembo wana ndeni mpo ye alobi bapropos oyo atenir yango mpona meje et tout. Mais toloba mpe eza na biso, biso nyonso tolingaka na respect. Na début ya discours na alobaki ya kozwa musicien moko te oyo akokanga musicien te so asali critique na personne, na caricature na ye. Mais pourquoi kozwa lisusu mama Tshala Mwana, kotya ye na baplace oyo biso nyonso toyebi batiaki ye? Bon, omoni, pouvoir déjà, so babi président de la République, eza poste moko sacré. Ozomona, une fois so basentir ke obrille baétape, du coup oke na motu, ekokoma mwa makasi mingi, tu vois. Mais lelo oyebi ke mama Tshala Mwana, c'est bon. Est ce que oyebi yango? C'est bon na ndenge? C'est-à-dire que ntango atiaki bapropos na ye, basengaki ye juste Aretirer chanson wana et tout. Mais alobi chanson wana ezalaki nanu na ndako. Na kotravaille na baninga, babimisi chanson non kutaki non même pas censure. Babimisi yango, mais lokola ye mokolo chanson, bainterpelle, babenge, mais balingi bakekanga ye. Est ce que eloko wana tolobaka état de droit installé na Congo? Bon, en fait, pour aller droit au but, bato nyonso bayebi position ya mama Tshala Mwana na Congo. Ozo comprendre, bayebi relation ya mama Tshala Mwana na Joseph Kabila, tu vois, bayebi yango très bien. Mais eza relation moko, d'abord mama Tshala Mwana azalaki parmi baartiste oyo ntango Mzee amonaki: "Ah, nayingeli sikoyo Congo et tout, nakomi na Congo, eh, mais il faut quand même mpe baoyo namona na télé bakóma ya ngai." Mama Tshala Mwana azali parmi bacible ya Mzee. Et aussi longtemps que mort ya Mzee ezalaki mort moko inopiné, mwana na ye aye, ye fallait atikala na bonne relation soit disant na mwana na ye. Ozomona, donc baza na relation moko ya makasi pendant 18 ans ya règne ya Kabila. Na pasi oyo amonisi bacongolais, mama Tshala azalaki nsima na ye. Mama Tshala banda kosoutenir ye. Yango nde koboya liberté ne ya koloba, ya koyemba nzembo ne oyo ayembeli en état d'esprit na ye. Koyemba nzembo na état d'esprit na yo eza problème te, mais tu dis quoi, à qui oyoloba nini, epa nani? Moto oyo olobela wana, so bino bopesaki ye bokonzi na nkuku, ye akóma mokonzi mpo na bato misusu, na misu ya bato nyonso, donc c'est-à-dire na grand jour. Donc du coup azorespecte ou soit azotambola na baprincipe ya bakonzi. So amoni eloko moko boye ezokende du genre ya koternir image, parce qu'elle a tout dit, hein. Place oremarquer déjà que Félix azalaki élu te, place okoremarquer que Congo eza gâteau oyo bato bakóma kopartage mpona baintérêt na bango, Congo ekóma drap oyo moto nyonso akóma kotire parti na ye mpo ase couvrir. Donc FCC ou Kabila, ntango amonaki ke ase coincé na mur, amoni sikoyo ke il faut ajouer na opposition congolaise, car on a déjà été prédit. Moi, je faisais la politique à l'époque et jusqu'à aujourd'hui je continue à faire la politique. Quel était le dire de notre vieux Valentin Mubaki? Dauphin ya Kabila aza na opposition. To masolo oyo osalema, tomoni couleur, tomoni je tobi, bon, c'est bon, tokende nango na bongo. Essentiel, congolais aza na tête ya pays. Mais sauf que omoni ndenge eza wana, neti biso tozotravaille, omoni, excuse, omoni nga na nde toza na plateau oyo boye, omoni biso nde tozotravaille boye, toza na temps te ya kosala makambo oyo etali kaka nga na yo. Tosala makambo mpona bato oyo bazolanda biso. Omoni, bato wana baza baacteur politique, baza censé ya koservir bato oyo batiaka bango. Ya musique wana oyo ya beti na bacondamnation na baénumération ozosalele, est ce que aza censé kaka ya kozala sous ordre ya Tshisekedi? Non. Est ce que ye aza na besoin te as'exprimer librement na badésir na ye to na bavouloir na ye? Non. Poni tobenga république démocratique, démocratie wana? S'exprimer, c'est pas un problème. Ntango ekomi bambwakela, oyebi oyo elingeli bambwakela te, okocomprendre. Ntango okomi obwaka babiloko moko boye, ntango okomi obwaka bambwakela, intention, intention, oyebi, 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 excusez, tout le monde est né criminel. Mais intention, omoni, omoni, omoni Vital Kamerhe epasi azali, soki lelo aza wana, est ce que yo ntango bazokanga Vital Kamerhe, omoni ye bapreuve? Mais bayebai nini? Eza vol intelligent. Omona, donc bakendaki na ye kaka na baintention, bakendaki na ye na baacte mosusu déjà oyo apozaki, basentir ke oyo déjà eza acte ya vol, intention oyo eza intention ya vol. Ozomona, donc ntango ozosala nzembo, bato bakoka kocomprendre déjà oyo ozocommuniquer na nzembo wana. Ozomona, e bato bacomprendre, omoni te, etarde te, tout le monde a compris que Joseph azoloba na Félix. Tout le monde a compris. Et de là bokoya komona sikoyo place diaspora congolaise etelemaka par rapport ya bamusicien na biso, c'est-à-dire baza na mwa angle moko boye. Soki mpe balobi babunda na peuple mpo peuple alonga etumba, aza nango, bakokende mpo baza baleader d'opinion, bayokaka bango. Bon, so bazwi mpenza position ya peuple ke basanti ke peuple yo niokwama. Lelo oyo opesa bacombattant na biso raison nde balobaki bango babeta te parce que basala rôle na bango te. Non, omoni, kopesa bacombattant raison ou kopesa bacombattant tort eza vraiment, donc neti lelo soki Jean Goubal anga beta na Paris, moto aboye Jean Goubal te. Naobi soki Jean Goubal anga beta na Paris, moto aboye, mais aa musicien congolais. Mais soki otali ligne na ye, eza ligne moko boye, aza na ngambu ya peuple, bacombattant baza na ngambu ya peuple. Moto soit na image ya peuple, batika sala mosala na ye. Ozomona biso, il faut mpe à un certain moment to comprendre ntango mosusu dimension ya bacope ya bato. Omoni Denis Lessie, chaîne na ye, ye aa pasteur, mais chaîne na ye eza chaîne moko économique, donc ekotisaka nde mbongo. C'est-à-dire bokoya na film na bino ya mabe, baexhiba bapartie intime, boye propose yango nzondo commercial. Lokola eza chaîne commerciale na nzondo, baolekisa. Ozomona, bon, bamusicien na biso soki bazwi cope na bango ke no boye, baoya basali masolo, mais sauf ke eza na grand nombre ya bato. Po bato wana, bacongolais wana, soki bakomi bien, bango kaka nde bakomatisa pouvoir ya consommation na bango, c'est-à-dire bakokoma oteka plus po ils sont beaucoup plus consommés aussi au Congo. Donc congolais soki akomi bien, même bango makambo na bango mpe ekos'améliorer. Yango nde omonaka bacombattant batiaka bango na motu keno bokota mpe etumba oyo, mpe eza etumba moko tozobunda mpo na biso moko te, mais tozobunda mpo na ekolo. Merci, président Rigen. Lokola tozobundaka mpo na ekolo, politique, nayebi ke tozwa na page ya politique, yango tokolati so uniforme na politique. Natia saluer Remi Nsalambi, Remi Voama Nsalambi, Charlie Samba, napesi yo mbote, Frank Muzingi Mungulu, Galois Zoka, joyeux anniversaire à toi. Président Rigen, tomoni Wata, désolé, 97 000 abonnés, 1 million de vues. Un mot d'abord, analyse niveau ça sur 99 000 abonnés. Non, au fil du temps. 97 000 abonnés, 1 million de vues. Non, au fil du temps, bato bakoya koremarquer ke débat ya bavues eya okita. Ocomprendre, hein? Donc bato oyo baplasaki accent na bango beaucoup plus na banombre de vues, demain ou après demain makambo na bango wana elala. C'est-à-dire lelo, désolé, c'est bon, kangi esali ma masolo nango ndenge ezosala. Ozomona, donc baprouve bato ke miziki eya nango kaka bavues te. Po lelo wana Héritier abeti, eza nango nzembo, mais bato bakóma koya na badiscours ya bavues beaucoup plus, eya bato babetaka bagénérique. Oyebi bango, oyebi bango kaka te. Yebisanga, yo moto oyebi bango, informe public otala. Bato bayaka na landela ti okotela epadre, akomolobela yango rumba ya pamba total. Ayebi ke baoyo balobelaka beaucoup plus bavues bakendaka na kirumba te, soit mélange ya baculture, soit mwa mabino, mais bango bazo réussir kokóma na cap wana na niveau ya signature vocale. Elelo okoloba nini mpona? Bravo na Héritier Watanabe. Lelo so abimisi mpona beti album sikoyo boye. Mais eza deya signe moko ya positivité. Bravo. Mr Goga, bravo. Bravo, bravo. Rien à dire. Donc tosala baanalyse oyo, bandeko batali biso Sans Microbe de TV, tosala vraiment baanalyse oyo. Toza pour motu te, toza mpena au milieu du village, juste po toyebisa baartiste na biso ou soit tomeka kosignifie bino bacommunication nini baartiste na biso basalaka lors baleka na baémission bato mosusu. Et non, président Regan aza mpona motu to soit azosala yango mpo adéstabiliser motu moko boye, non. Toza kuna intention wana te. Intention wana te. Là, je tiens à saluer bato tout balingaka idéologie ya oyo ya Sans Microbe de TV, sans problème na TV Sans Microbe. Tokende toujours na ligne oyo. La napesi mbote na nga bongo na masa na nga moko Igor, Igor depuis les États-Unis, évangéliste Igor, napesi yo mbote. Emile Kalumpempa Mwela, napesi yo mbote. Place oza, président Regan, to tomona lisusu moto alobelaka su bavie yango kaka ndenge oyo olobi wana, moto ya bagénérique Robino. Ah, okomi mpe nanga mbunanga. Nalandi maloba oyo olobi. Ah, olandi nde maloba nanga. Oyo olobi, maloba oyo olobi. Merci beaucoup. Maloba oyo olobi, moto ya générique. Mais nga atanga ye, sauf que nga atanga ye kombo ya motu. Nga natangeli yo, so ozwaki courage wana te, ka nde bato bazoloba ba l'hypocrisie, nga mpena na kotangela. Nga na akulu makambo ya hypocrisie te, mais natangela te Robino kombo ya Mondibu, motu te. moto ya bavie na lelo, tomoni ndenge abetela bagénérique, ndenge na banombre de vie, apparemment nde teke na même connotation te. Eza bitumba te. Parce que ezalaki te po parce que akomaki trop potin, congolais alingaka bongo te, akomaki trop orgueil, congolais alingaka bongo te, to place ya bano soutenir ye, bafineli ye mwa buto. Eza yango kaka. Omoni neti na biso na Bakongo balobaka nini? To ala mwa badage, mwa bambwakela na biso. Oyoka place moko boye, kote mwa babwaka mama yaka olukaki yango. Osilisa. Mais ekende sikoyo ke il faut quand même osisa ngo, atteindre kaka banombre de vie na yo, garder cap. Donc pour moi, artiste asala effort, élément oyo abwaki ekoma quand même ata na cheville ya babiloko mosusu. Po jusqu'ici tozomona ma eza na se makasi par rapport ya babiloko oyo ezalaki déjà. Tomoni évolution plus côté clip, mais par rapport ya cap ndenge ozoloba, niveau de vie, mais évolution peut-être asali plus na clip, na réalisation ya clip, que na baeffort ya art yango. Yango omonake mpo na koaider bamusicien na biso, image mosusu fo topesa na bato. Même musique eza mosala, eza domaine, ozomona. Abenga yango science. Bien sûr, eza d'abord science. Na ntango ozopratique science wana, okende na domaine ya musique. Ozomona, omoni domaine wana eza domaine moko eza monene mingi. Ozomona, eza na bato misusu bajugeaka bango rien que kaka na passé na bango, mais bazorespecte. Eza ya bato misusu tozojuge bango juste kaka mpo na présent, mais eza na moto mosusu, soki otali, ozomona ke futur ya moto oyo mpe ezala danger. Musique esibisaka mwa baétape wana. Alors yo moko sikoyo fo oluka oyeba naza na niveau nini na temps oyo. Est ce que naza na niveau ke babiloko na nga oyo nasala etikala bato na mitu, ou soit naa na niveau ke mpo bato bayokaka nga, eza kaka ifo kaka nazala na eloko sur les champs, ou soit mpo nazala na actualité, fo na annonce bango ke bientôt là eloko boye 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 ya danger? Ozomona, donc omoni Robino a amélioré, amélioré. Ozomona, soki azalaki na ye na ba mwa baproblème ya mike ya mike te na baartiste misusu, enge ebima nango awa élément eke mwa genre. Mais na temps oyo bakomi olandela yo. Mais eza na babiloko misusu, oyebi ke eya na bacamerounais ebele. Ntango Eto alongwa wana ye Barcelone, oyebi ke bacamerounais wana ebele balandaka na bango Eto to Cristiano. Tant Cristiano alongwe na Real de Madrid, bato ebele bakomi na bango na Juve. Donc ntango ozofinga Fally Ipupa, bato ya Fally Ipupa bakomi na bango mpe contre yo te. Ntango ozopese Ferre Gola, bato ya Ferre Gola mpe bakomi contre yo. Or na musique eya lokola bokomi Balu balu bazoliana entre bango. Omoni eloko ezodiminue force ya musique na biso. Adversaire ya congolais ezalaka kaka congolais, adversaire ya musicien congolais kaka musicien congolais. Entre bino bozotikela sikoyo bandeko oyo baza libanda na bino chance baévolue. Or bino na matière ya boulot bosentir ke ye azo évolue, mais sauf que na carré oyo ye akendaka ya banombre de vie, bato mpe bazokontele ye. Eyaka lokwa vecteur de ebeta te, bayebi ke nzembo le soir ekota, bavandi bazela nzembo te, nzembo ezoya te, mbula mpe beti, mais nzembo ezoya te. Ah. Président Rike, biso tokobotouche na biso na fin ya mission, vu que libanda mpe boye ya poto yango biglace kutu ekosa, congélateur ekosa. Nazomona kaka, mais bon, tosani na bolingo ya bapublic oyo tozala na bango, ya baabonné na biso baza na Sans Microbe. Vraiment, restez toujours branché, bozala toujours abonné ebele ebele ebele. Boya lisusu, bobenga bandeko, bamama, bacousine oyo basabone nanu te, baya basabone mpo bayeba ke Sans Microbe eza ya bango, eza vraiment ya bango. Eza toujours na éditorial wana ya kosala mosala bien na ligne wana, na conduite wana oyo bino bosenga biso. Alidor depuis les États-Unis, pasteur Alidor, napesi yo ba bonsoir na yo, bonjour, ça dépend l'heure à laquelle okozwila biso yango. Nga touche na nga na suka na suka pena émission. Dernier mot nini okoloba mpona émission ya lelo? Bon, en fait, eloko nga na ngai naloba par rapport d'abord ya bapropos tenus par Ferre Gola, donc réaction na ye, attitude na ye, c'est comme si alataki na ye kaka casquette ya bavieux na ye, aya kodéfendre drapeau ya pays na bango oyo ezalaki bongo Wenge. Et en fait, koyoka Fally koloba ke à un certain moment badérapage, bamatongi, bafinga e bapolémique euta na esprit Wenge, eza ke naissance vraiment ya basankara ou soit bamakambo oyo basankara baya kosala na monde wana, na terrain balola pg. Même bango moko bazalaka, comment dirais-je, bazwaka bango na piège à un certain moment, car n'oublie pas baguerre oyo ya Quartier Latin na ba BCBG oyo esalama à l'époque. Bosanti ma baclash ya bamusicien BCBG, baclash. Donc bango mpe bakotaka na jeu wana. Donc c'est que bango mpe baa parmi bato oyo basoutenant jeu ya Wenge, ozo comprendre. Donc à un certain niveau, bamakambo wana tout, il faut mpe esila po omoni, là où les gens qui sont bien élevés se réunissent, la bonne manière s'applique. Toza mpe lelo na mposa tobona bonne manière na musique na biso, c'est-à-dire Fally Ipupa azo reconnaître Koffi Olomide, c'est-à-dire Ferre Gola azo reconnaître Wenge na ye et le vieux Werrason, JB Mpiana et consort. Tomona mpe ke bina file azocontinue kohonorer Fabregas. Ozomona babiloko wana, babiloko oyo ekosala, ekosimba musique na biso egarde cap nango. Merci, président Regan. Et ma dédicace na soki oza na yango, bien sûr, nayebi yo moto ya centralisation. Centralisation de Paname, kaka ndenge ezalaka, centralisation de Paris, archive de Bandal, c'est-à-dire archive aka moko, c'est-à-dire Bandal wana ya na maboko ya Edi Mustapha Kimbangu, Edi Mustapha, archive de Bandal. Sans oublier la Genève à ma tante, la Genève à ma tante, prêtre confirmé, elamba na elamba oyo tobengaka bongo moto Seliopito, elamba na elamba, c'est-à-dire asololaka bien, Seliopito, elamba na elamba. Tobosani te grand prêtre mère, la baronne de Genève, mama Tete Liengo, l'unique et la seule baronne oyo aza mpe azalaka. Donc la baronne de Genève, mama Tete Liengo, la maman de Fatima Miguel, famille royale, Queen P. Sans oublier la première dame de Lausanne, merci Koya Gobe Gobe Lisha Fumwa Bilele, baparent ya Ridge Andy Luwawa, un enfant pas comme les autres. Tobosani mpe te Anaël, eh, tobosani te mon frère Anaël, yo oyebi kaka ndenge ezalaka. Elbito Coiffure, masolo ya coiffure na Paris, donc le coiffeur qui coiffe avec gentillesse. Donc ezosala vraiment bien, les sels Toms Lumière, ezosala vraiment bien. Tobosani te Effort Mbidi, Effort Mbidi, salon VIP lisusu ya biso moko, c'est-à-dire ve na biso Teo Masamba, toujours Saint-Denis, salon VIP Teo Masamba. Esali vraiment bien. Patrick Masidi, merci mpona invitation. Merci Merci beaucoup. mpona bato oyo nyonso bazwi vraiment temps na bango ya kolanda biso. Toyebi ke ezalaki ezalaki vraiment ebele. Mare na biso banini, toyebi ke mama Vero Kelani Bilele Fumu Kimbangu, toujours ingeka waka waka Kimbangu, Yesu. Waka waka Kimbangu, topesi yo mbote, Président Rigen. Jordani Munzila Sans ya microbe biso esili. miko. Tokoloba ni sans microbe esili. Bye bye. Bonne Merci. soirée na bino. Au revoir.